Bandeko na nga ba congolais, boyoka lisolo oyo na bokebi nyonso. Bokommente, bolike, mpo soki bokommente, bolike, video oyo ekoma viral, bacongolais nyonso tu bakoyoka yango, mpo ndeko na biso congolaise aza na besoin ya baconseil na bino, aza na besoin ya lisungi na bino. Navandi boye, lisolo moko eyeli nga. Ndeko na biso acontacte nga, abi: "Ma sœur, beta lisolo na nga, mpo nga mona okoka kozwa décision te, bosunga ngai na décision na kozwa." Ndeko na biso ya mwasi abandaki kovanda na Congo epai ya mama na ye oyo abota ye, na papa oyo abota ye, na bandeko na ye. Bazalaki na vie ya badifficulté, vie vraiment ya souffrance, ya pasi. Mama leki na ye moto abandaki kotia bango liboko. Mama leki nazalaka na Poto, abandaki kotia bango liboko, abandaki kosunga bango. Mokolo mosusu, mama leki na abi te akita, aya vacance na Congo Kinshasa. Mama leki aye vacance, ayokuta yaya na ye azosala boye na bana. Abi: "Oh, nayebaka ke yo osufraka, mais modèle ya esufeli oyo osufraka nde boye ya na nga ya na." Abi: "Leki na nga, pasi, soki yo te ko biso si tokufa na biso kaka." Ya leki na alobi, mama leki alobi, leki alobi: "Yaya, nakosunga yo, nakobengisa mwana na yo moko, comme ça mwana na yo abanda mpe kosunga yo na oyo ngai na ekesala bino bien." Mama leki azongi na Poto, asololi na mobali na ye. Mama leki abota nanu te. Banda ya Poto, akokaka kozwa mwana. Nzambe nano asali ye grâce te ya kobota, abota nanu te. Ayesi mobali na bi: "Atala, ah, yaya na nga aza na badifficulté makasi. Nga nasungaki, nakasaki kutu ke vie na ye, donc vie na ye vraiment ezali misérable. Nga namoni nde mpe toza na bana te, tozwa ata mwana na ye moko. Nde Nzambe apesi biso bana te, tozwa ata mwana na ye moko, tosunga ye, ekezala bien." Ndeko na bi: "Eh, mwasi na nga, Nzambe apambola oyo nde malamu boye. Nini, tobengisa ye, tobengisa mwana moko." Babundi, babundi rapidement. Mama leki, na kati ya bana ya yaya na ye, aponi mwana moko ya mwasi. Basali badossier na ye, mwana yaka te, mwana aye. Bandeko na nga, bolike, bokommente, mpo boya deuxième partie, bopesa ndeko na biso conseil. Eza likambo moko elekeli makanisi na ngai, elekeli, ezokamwisa nga makasi. Bisous.